ezali nguya na ngai. Bolanda banda Sosa TV bolanda maître mayanga zo sala to ebite elo nini ebimela biso wana na mwana mbongo mama na nga jade beda pingo fei te doti na na Western Union yango oyo est-ce que ça solo to za lokuta bandeko ozolanda ngai mbuta mayangi eza $100 solo mbongo na ebite so ebi otala mbongo na mbele ça simba ma bete simba Simba. Ce que nous avons fait changer, on peut s'en rendre bête. Les amis mbongo, aux amis gomona. Dans la différence ni les amis. Et on peut avoir na quoi? Je n'ai pas fait de solo fait au fait. J'espère que différence ces alités. Yo mo mona. Ça a été va changer, les va changer. Oui, va changer yango ba oyela o monnaie. Ya Congo Kinshasa. Okomona moyo mogo. Et si quand on a dit que c'est ma bande qu'on a ngai, on a posé un peu. Ça n'est pas changeant. Abonnez-vous massivement à Sosa TV. À Sosa TV, vous abonnez massivement à Wande, Makambezande, à Pipi, Mukazande, à et Lelo, dans un invité, on a compris à un maître judo, maître karaté, maître nini, maître mère, Aza étranger, aïe, dépoya, awa, de Kinshasa, de Bisso Label, Yemoko, Yeb Sabino, à Outimboka, nini, Yemoko s'est dévoilé, awa, maître Mayang, Aza maître nini, Yemoko, ako lobake, soit maître nini, soit judo, ya karaté, oh maître nini, Yemoka, maître Aza, alors Yeb Sabino, et Tokoye, Banisala, Naye, Kaka, tout au émission. Et un grand merci à mon habillard de lutte, c'est Pauline Twende, depuis Johannesburg. Pourquoi pas à Belle Dapimbo, on est Bassimi Pilpil Amouké. Et un grand merci aussi à l'international Mohamed Djouma de Paris. Et pourquoi pas l'international Bébéto Malolo Armand. Maître, bonjour. Bonjour, maman journaliste. Bonne santé. Santé Zamalamu. Maître Mayangi Roye, ça va lundi à Sosa TV. Outi pays nini pour se retrouver le Kinshasa. Outi pays nous a maître ya nini. Ba moment ko ba yoka o ezo bimena munako na. Oui, nazali ndeko na bino ya Pointe Noire. Nazali awa na ngambo ya Congo Kinshasa. C'est parce que naza na annonce pour annoncer na bandeko nyonso baza libanda mboka. Ngai kombo na ngezali Mbuta Mayangi. Nazali mwana ya papa Mayangi oyo akufa desila de année. Nazali ko telema pona ko sunga bandeko nyonso bazali na ba difficulté. Yango ezali annonce na nga na yeli pona ko annoncer na bandeko nyonso bazali partout dans le monde. Expliquez vraiment clair. Maître Mayangi aza maître ya nini. Bato ya libanda bato balanda biso libanda balanda nyonso ya Sosa TV baye ba maître Mayangi aza maître ya nini. Oza maître ya karaté ozo sunga bato so moto azi problème ko bundela ye na ba sabot oza maître ya nini ba comprendre facilement. Oui, nous allons bundela bato na lisungi. O etali spiritualité. OK. Na bandeko nyonso batambola na ba grand maître babanda travail basisa ba travail na bango te. Na monde des esprits bakombo ezali ebele liste. Na liste wana ezali mingi bandeko oyo ya ngambu ya Congo Kinshasa bandeko bazali na ba problème ebele. Ngai nazali représentant numéro 1 ya Pointe Noire Mobimba. Temple du monde ezali na kati ya Patra. Bandeko nyonso bazala na posa na ngai na lisungi na ba travail o bango bakota nango mutu moko te akomonaka esengo ya mokili o tant que bakombo ezali déjà identifié na monde des esprits. Nazali ko annoncer bandeko o bazali na kati ya Europe. Ngai Mbuta Mayangi na ye awa pona kosunga bino na nzela ya chapeau o ezali kopesa mbongo. Chapeau porte-monnaie de mes chapeaux. Oui. Mais c'est toi qui as porte-monnaie magique, mais comme chapeau magique, nazo pesa chapeau
na ndenge te ke ya kolata bo na ndenge ya kibomoto nazali kopesa chapeau na ndenge ya spiritualité ya butu ngai Mbuta Mayangi ngai nde nazopesa chapeau na butu ntango nazali kosala séparation du corps ngai moko na koya na kopesa chapeau oyo ekopesa yo pouvoir ya kosimba mbongo ya milimo mbongo oyo kosimba ya milimo ezali mbongo oyo kofungola monde des esprits yo moko kodevelope makambo na ndenge na yo ezali likambo oyo ezali passe na ba maître spirituel mpona kofungola ngo bandeko oyo bazali na ba difficulté yango bozomona bandeko bazotambola banzela ebele basisa travail te c'est pourquoi ba maître spirituel oyo bino bozali kotravailler na bango ba problème na bino bozali kopesa bango bambongo eleki bandelo trop nazali na ba problème nazali na uti kosalisa na ngambo ya Pointe Noire kino emonaki na ye na ngambo ya Congo Kinshasa moto onga na sungi na mosala yenda meminga mpona annonce na bandeko Mbuta Mayangi so boza na posa kozwa ngai numéro na ngai ezali plus 242 05 62 63 511 on nyonso aza na posa azwa nga na numéro na nga oyo plus 242 ya Brazzaville 05 62 63 511 bandeko nyonso bazali na baproblème etali financement ya mbongo chapeau ya butu ya bankulu Mbuta Mayangi nazali kopesa Maître Mayangi na kati te obi mbongo wana epo ekimanga ezaka mbongo ya molili na butu siko na moi bonaki bomoto boye mutango pe osimba mbongo oui nalobi chapeau ezali kosunga na financement ya mbongo po bi ezaka mbongo ya na kopesa yo chapeau na ndenge ya butu po o recevoir mbongo ya milimo na ndenge ya moi c'est ça ezali koklerisi bandeko nyonso bazali kolanda ngai bon yo zaka spécialité dans les acapons on peut s'embongo soit ba bazar problème ba love voilà problème ya misala problème ba famille problème belé kokoso mais si on avait la tabango yo traitaka ngote yo zaka na mbongo oui na lobby premièrement nazali kosunga ba ba problème etali yango côté tali malade yo nazali kokende malembe bandeko fo bayebake ndeko oyo domaine eza nini oyo ya travailler makasi na monde des esprits ba oyo bazana ba problème etali maladi oyo nyonso ebengami o diabète beto ntamolai bobanga te bandeko Mbuta Mayangi nazali na temple du monde temple na bino ezali na kati ya Pointe Noire bandeko ya Patra bandeko ya 77 de Dani bandeko nyonso o bazali kolanda ngai ya ngambu ya beto botala ngai ndeko na bino Mbuta Mayangi na ye na lisungi yo moto umeli na ntango molai na maladi ya sida ya kibondoki ngai Mbuta Mayangi nazali awawa yo moto osali ntango molai na mboka libanda makambo nokendaka liboso te toujours ngai Mbuta Mayangi naza na posa koyoka ba problème na bino naza na posa komona esengo na bino naza na intérêt moko te ya kolanda epa na bino bandeko na nga naza na bénéfice moko te c'est parce que ngai nayebi monde liboso mpe na nsima ndenge ezali yango nazali na posa ya kokompagne bino bandeko na nzela ya malamu ba problème eleki trop na bafoyer na monde c'est parce que nazotelemela monde c'est parce que nazali na liboso na bino na ba réseaux sociaux so bolandi na ba Facebook bobeti temple du monde bokomona ngai Mbuta Mayangi ndenge na développera makambo na ngai spiritualité wana nde ezali grandeur na ngai yango nde ezali domaine na ngai nazali basé nango c'est parce que ngai nazali illettré nayebi kotanga te yebi kokoma te meme makambo oyo nazali koloba bandeko oyo nyonso azolanda ngai na ntango oyo ezala na esengo na kocontacte ngai Mbuta Mayangi nazosunga bino na baproblème na bino bobenga ngai na numéro na ngai oyo ya Brazzaville bandeko bokozala décidé et bon so oye na kin opesi pe numéro ya kin oui ndenge nazali ana kati ya Kinshasa bandeko nyonso ozolanda ngai au numéro na ngai ya Congo Kinshasa ezali plus 243 089 88 63 36 760 plus 243 89 88 36 760 bandeko nyonso ya Congo Kinshasa
bozana posa contacter ngai ndeko na bino Mbuta Mayangi na ba problème na bino bozala décider na kosunga bino na ndenge moko ya kimia pe ndenge na mema mosala na nga yango nde kopesa nga botombomi na mosala na nga yango nde fierté na nga pe yango nde bonne éducation na nga nazunga bakoko na nga bandeko bozala décider na ndeko na bino Mbuta Mayangi maître Mbuta Mayangi bafio bazali okasi tu bafiana obalukaka makambo ala posa pesa ba makambo bisoka kiti place boyeko bato tu bachaika oui côté wana problème ezali te ndeko mwasi yo mobala ki monta molayi na esika oyo ozali na mboka ki mopaya to pe na mboka oyo botama o moto nyonso ayebi yo kozala décide côté wana Mbuta Mayangi na kosunga o ezala problème wana ezali na ndenge ya spiritualité ya famille ezala ba camarade na yo na ndenge ya mosala bisika oyo osalaka lokuta epa na Mbuta Mayangi na ko déclarer na kokata balie wana na kosunga yo ndeko mwasi ezalaki na kati ya ndako oyo ozali bato oyo obombaka bango nde bazali kotelemela yo bazali kofandela bamabota na yo lokuta yoka ngai Mbuta Mayangi mpe yaka na lombango nazali solution kaka nde nazoloba solution kombo na nga Mayangi elobi esengo nakopesa o esengo ya vie oyo ozali koluka nazali makasi na makambo etali spiritualité bandeko ngai Mbuta Mayangi nazali ana kati ya Kongo Kinshasa bobenga na mamero nazali kopesa bino bandeko basi ezala malade ezotungisa yo na nzoto na yo ya kibomwasi ezalaka ndenge ni yango ekimisaka mibali lokuta soki ezali ya kibondoki te soki ezali na physiquement nazali capable na kolongola botutu nyonso ezali na yo na nzoto na yo ya kibomwasi bandeko bopesa ngai courage na mosala na nga nazali kosala. D'accord, merci Maître Mayangi Belandine sur Asosa TV. Parce que comme il y a un moment où on a un moment où Maître Mayangi pour te confirmer que un maître spirituel, mais maître spirituel c'est une démonstration na plateau A, na biso, na balandi tout le monde est sur place. Oui, pour le makambo est-ce que vous êtes capable de faire un rôle canon? Côté tali ba démonstration nga nazali Mbuta Mayangi mpona kolakisa pouvoir ya milimo ya bankulu bana ezali mosala na nga nazali capable fona kolakisa yango bandeko nazali kosenga nde makasi bocontacte na numéro na ngai oyoyo d'ailleurs bakoaffiche ba numéro no na oui ya biso plus 242 05 62 63 511 plus 242 05 62 63 511 ba o nyonso bazali na ngambu ya Congo Kinshasa boye bakobenga ndeko na bino Mbuta Mayangi na numéro na bino ya Congo Kinshasa plus 243 89 88 36 760. Les moments t'as entendu il y a démonstration. Papa Sungo nani? Nazali na posa ya kosenga mwa sani moko ya mai Générazana apt bopesa nga ba cigarette nazali nango oyo ngai Mbuta Mayangi nazali ndeko na bino oyo bozali komona na nyonso bozali na posta na kosunga bino bolanda ngai ndeko na bino bozomona oyo ezali na kati mai oyo ezali cigarette ya liboso yango oyo atieli bino cigarette na kati ya mai bopesa ngai cigarette nazali kosenga na bamilimo ya bankulu ya bibale bapesa oyo ezali nguya na ngai Bolanda Banda Asosa TV Bolanda Maître Mayangi azosala toyebi te elo nini ebimela biso wana namona mbongo mama na nga j'adore
Eh ben de pimbo, feuille pédo tina na Western Union. Yango yo. Est-ce que c'est solo ou c'est le kuta? Bandeko, ozolanda ngai mbuta mayangi. Et ça $100 solo. Mbongo. Na habité so ebi otala mbongo mindele. Ça Simba m'a bête. Simba. Simba. Ça peut aller on peut la changer on peut ça m'a bête. Ezali mbongo. Ozali komona. Tala différence nini ezali. Et on peut avoir na quoi? J'ai des $100 solo, feuille au feuille. J'espère que la différence estalité. Ça, tu vas changer, les va changer. Oui, va changer, on va envoyer la monnaie. Il y a Congo qui chasse ça. Au Congo, on a et si quand on a dit que c'est une bande de Konangaï, bazali na poste. Oui, c'est ça. Bon monnaie. Nazali ko senga ni la bande de Konangaï, nazali na problème ya financement ya mbongo. Et voilà, la vidéo sur Sosa TV. Au cas où les première partie, donc premier épisode. Deuxième épisode, nous allons voir la plateau, la bureau, la biso avec Maître Mike Rosalanae. Il y a dans un minute, a fait tous les maîtres dans point norti. Ah, on dit ah, il y a Sabino va solution à problème na bino. Oza un problème à libala, problème à ma botte, problème à nini, on basse, on va faire un poka, mi bala un poka. On a un problème de moyens financiers. Il y a un chapeau, ni porte-monnaie magique, mais on a un chapeau magique. T'as un porte-monnaie limité, mais chapeau ya boui. Et quand le roi Nzou, ce qu'il y a des charges en yonso. Est-ce que bino beaucoup ka mettre moyen? Ane makambuza na Sosa TV. Hier zande bongo boya na kin a quitté bino na kin bata poto par-ci par-là à pied numéro na tous les deux numéros. Soit za na kin à PC numéro kin ana braza à PCP numéro ni à braza kuna point nord numéro 1 na point nord représentant na bango ezaïe. Ana kin yepende sous charge. Aye si ça va problème à bateau auto moni pesili bazali. Deuxième épisode pour comprendre rien le bané trop té le ba ming témé misala l'équipe malobani les belé mettre mayenga un monde de la fin. Oui, pour la bande de nyonso ngai ndeko na bino mbuta mayangi nazali a pour kosunga problème na bino nyonso kozana ngo bobenga ngai nazali solution na bino na mamero ona uti kopesa bino ya Congo Brazzaville na ya Congo Kinshasa. Nazali numéro 1 kaka ndenge na lobby moto azali te po bokomona po bozana posa na ba problème boloba bosola nanga mbuta na bino mayangi bobenga bobanga te bolanda te ke spiritualité te nazali pona kokota ba foyer na bino nazande pona kosunga kosunga na ngai ezali te ya sacrifice bocontacte nga mbuta mayangi oyeba bakambo na ngai ndenge nini nalandi bino bien bandeko na bamasolo mpe na baproblème ndenge bozali koya na nzela na ngai nasengi bino bocontacte nga na mamero na nga mettre ba numéro déjà ezana ba afficher wana quelques salutations na pour to conclure l'émission la biso. Oui, nazali ko senga kaka na bandeko. Nazali na mingi ya koloba te kaka nde nazali koloba na batno. Oui, ngai nazali mwana ya Congo Brazzaville, bandeko nyonso ya Congo Brazzaville na pesi bino kaka bambote, bandeko nyonso ya Congo Kinshasa partout dans le monde. Merci beaucoup. Ils émission la biso na bino o bolingi mingi bolinga mingi désormais quand on a mingi puis la muke awa na Sosa TV boto la na maître mayang lobby les vérité ça na maître ceux qui a boxe té ya catch té ya judo té ceux qui a limité à maître spirituel ba onde ba spiritualité ya monde bango baza charge wana Congo pensa Congo Kinshasa ye aza charge wana taka ye kakin alongwe Brazza point nord tikuna ayekin ayonsuna ba ko baza awa et bon contacter na ba numéro wana un grand merci na Gédéon qui derrière la prise de vie l'accordant en un grand merci à tout le monde et un grand merci aussi à Belle Dapimbo depuis Londres et Maggie Mayamba monter ma François Boukaka pourquoi pas à l'international Mohamed Djouma Mobile l'homme Mohamed Djouma un grand merci à tout le monde et la Katinante mon amoni mbongo penza on a la tinta qui va changer fait on a simba qui yango ezongi dans yango na sima non na comprendre non comprendre oui yango ko ba changer ngo penza et Maggie Mayamba zo mona
makambo eza ane na kine bébé Tomalolo Arnaud l'international penza ezalaki mpe ambongo solo mpona mona nde bapangusaki mpe amettre en œuvre ensemble ezalaki mpe ambongo solo et merci beaucoup on se voit juste après bye.